Yvonne. Toza bongo na ville ya Boma, la police akangi yango. Bolanda histoire kokamwa miracle esalema. En tout cas, tika nayebisa bino ke bato nyonso bazalaka ya koboma te, mpo bato mosusu bazalaka makila makasi, veut dire kamokin kisi ya bololo komeka te. Lokola mama Yvonne Kabieme makufi, kasi ti sikoyo makila na ye ezo kontinue koganga. Landa lisolo. Mutuka oyo bozali komona ya marque Toyota Noah ezali ya mama Yvonne, kasi selon ba information oyo tozwi, chauffeur na ye oyo akrima mutu Diego azwaki yango apesi grande sœur na ye kisela kisela mpo na baya koteka yango na Kongo Central. Nzokande bamikosaki mpo na nzela deja ntango bazali kotambola babandaki komona ba mystique ya kosakana te. Ntango bakomi Kongo Central, mbala moko mbala moko bakenda koluka Maître Ousmane oyo ayebani mingi na boma mobimba na masolo etali bongo spiritualité. Ye mpe azwa motuka abandi mbala moko kosala ba incantation, ba cérémonie, kasi amonaki mpe makambo na ye yoka communication. Bamama oyo bayaki na motuka bazalaki ye na docteur na ndeko ne ya mwasi, bayaki mpo na koya motuka oyo. Balobi motuka oyo euti Kinshasa. Ntango euti Kinshasa, bayaki nango awa na Boma. Beau frère na ye moto akendaki na Kinshasa, ye nango na Boma awa, bapesaki ye epai ya beau frère na ye. Alors ntango azotambola na motuka oyo, azomonaka esprit moko na kati ya motuka yango. Ayaki nango epai na nga, nasambela na yango mpona mpo baesprit wana etika lisusu komanifeste na kati ya motuka. Na ntango aye nango epai na ngai, ngai ntango nabandi kotravaille motuka wana, namoni elongi ya mama moko boye liboso nango, azalaki na singa na kingo na makila. Na ntongo nango nde nayebisi bango, tala makambo namoni na motuka, namoni evedema boye boye boye. Ale bango balobi, oh, eza bongo. Nga bi eza bongo. Nake pa docteur, nakuti ye, nayebisi ye, docteur, ta makambo namoni na motuka, tala, eza na mama moko boye aye kotelema wana, aza na singa na kingo mpe makili ezokotanga ye. Ayebisi ngai, oh, yango wana enga biso osala nde nga, ah, seke il faut motuka oyo ezonga kote eutaki. Lokola la police mpe alalaka te, bakangi mama na papa oyo bandimi ke Diego nde apesaki bango mutuka baya koteka na Kongo Central. Yo communication la police. Oyo mama andimi ya passe nos avis. Abi mutu ayelaki bango mutuka oyo, kombo na ye Diego Nzita Bachita, aza petit frère na ye oyo baretaki kuna po abomaki patron na ye. En tout cas, mama Yvonne azali makila makasi mpo na minute oyo tozoloba boye, Diego aza na prison, mutuka na ye mpe esi emonani, kasi etikali kaka buku ya lupangu, affaire à suivre. Ekei.